beloved, balingami. we are living in a generation where people don't love anymore. Pona nini pasteur ozofinga muninga na? Pourquoi pasteur vous injuriez l'autre? Eza clair qu'amour ezate. Ça signifie qu'il n'y a pas d'amour. Oh songola zana magie. Oh un tel est magicien. Ero solo bela muninga kazana magie. Quand vous considérez l'autre étant magicien. Est-ce que bosimba magie elongo? Avez-vous vécu la magie ensemble? Lelo mitima ba mamezo sambela mabe pona yo. Pona nini papozo tambola na sia kozanga amour. Obosani makamba kitoko bozalaki na mama wana. Obosani fufu nyo salambela yo. Obosani ermoka sola la libanda pona yo. Obosana mukolo lala kana hospital ozo suba na mbetu mama wana zo pangusa. Melelo tala ndengo komiko futa ye. Tala mai na ye ya miso. Yebisanga nzamba ko répondre le sambo na yo ndenge ni soki mama wana zolela. Le Seigneur va te répondre si la maman continue à couler les larmes. Congo yokanga. RDC, écoutez-moi. Congo. Congolais. Je suis prophète de la nation. Les pasteurs, écoutez-moi. Les révérends, écoutez-moi. Les disciples, écoutez-moi. Soki tozali na amour te. Si nous n'avons pas d'amour, tokomona nzambe te. Nous ne verrons pas. Yoka. Des pasteurs. Nous, parce que nous n'avons pas l'amour. Vous rabaissez l'église de l'autre. Vous rabaissez le ministère de l'autre. Parce que vous n'avez pas d'amour. Mais si à limiter, Wallo arrive. Wallo ça se présente. Mbi vient. Maman Langa arrive. Organisons une campagne. Nous tous ensemble. Combien vont se repentir? Vous les politiciens, aimez-vous. Ne subdivisez pas les gens. La RDC a traversé beaucoup de situations. J'attends des gens qui disent, si nous prenons le pouvoir, nous allons vous égorger. Oh, makambo basala gezala kate boya yango. Soko boya yango sala mokili na yo. Azalaki na miyom na libum. Les pasteurs nous manquons l'amour. Il est là à côté. Wallo est quelque part là. Marcelo est au coin. Mais il y a 6 ans, nous ne sommes pas rencontrés. Pourquoi? Nous avons un cœur qui n'a pas d'amour. Chacun avec son ministère. Chacun avec sa doctrine. Mais au ciel, on te posera la question sur la doctrine.
Hallelujah. Amen, amen, amen. I welcome you all in the name of Jesus. Au nom de Jésus. Do you love me? Est-ce que vous m'aimez? Bolingaka papa ya solo na kibishop na ya koma nango. Yamba papa na maboko na milolo. Loba papa, I love you. I love you, papa. I love you too. Ngape na love bino. I want you to find 7 people and tell them you're a millionaire, you're welcome. Nalingomona 7 personnes, yebisa bango zaba millionnaire, pe soyez les bienvenus. Millionnaire, soyez les bienvenus. Millionnaire, soyez les bienvenus. Le bela epenza. Parole uche pa ya papa. On a millionnaire. You're welcome on this Sunday. Vous êtes tous les bienvenus en ce dimanche. Of the 20th, 2018. Le 20e de mai 2018. 081 22 55 962 nde numéro na biso yozolanda biso na radio awatiko takelinge banda ko bongama yakambango komona loboko ya Nzambe
bakisilanga ba so awana ba flenanga numéro na biso mi bialeza 089 65 57 057 ya misatu eza 099 91 85 052 zamba pamboloza na kati ya taxi ozana ndaku na yo kombo nanga Bishop Baraka Mugisha original awa tozana avenue Charpentier numéro 14 31 premier muri limité sima hotel de la Funa pembeni ya hospitali ya bachinois ozana kati ya mutuko uti na kati ya kilti mususu okoke kukitape oye tosangani awa po makambelinge bande betela bango maboko bazona na biso na musika. Applaudissez pour ceux qui nous suivent au loin. Na Miracle Plus. Ceux qui nous suivent sur le Miracle Plus TV. Na Bluesat na télévision nyoso atente na sokoza na télévision numérique. Vous avez de la télé numérique. Zana décodeur ya Bluesat, Mediasat. Les décodeurs de Bluesat et Mediasat. Miracle Plus succès moité. Là nous sommes là. Na 98.3. Nous suivez sur 98.3. 98.3. 98.3. Zamba pambolayo. Que Dieu vous bénisse. Oh, ils live. Ça c'est en direct. Le 20 mai 2018. Aujourd'hui c'est le 20 mai 2018. Toyamba journée aleo na maboko na milolo ya koleka. Amen. Amen. Programme ya culte mardi na koyamba. Le mardi, je serai là en train de recevoir les gens. Mercredi, à partir de 13h30, culte Zobanda Awaya, opération Tikota. Nous avons un culte en direct à partir de 13h30. Jeudi, Kola Nandakute. Et le jeudi n'est passé pas la nuit à la maison. Nous sommes là devant les Seigneurs toute la nuit. Jeudi, à partir de 18h, pourquoi veiller mon bimba, Tokozala Liboso, Aobanani Baozala. Qui seront avec nous le jeudi? Yebsa Vaze Kozangate. Dites aux voisins, ne manquez pas. Papa sakolaga pona batu nyos. Cette nuit, oh papa prophétise pour toute personne. Yaka ozala longo na biso soko zeyokanga na musika vraiment kozangate. Venez nous accompagner, être avec nous. Dimanche, nous sommes à partir à 8h30. Et le dimanche, nous commençons à 8h30. Déjà, nous avions déjà bien commencé. 98.3, na Miracle Plus Live TV. Vraiment, vraiment, ma kambelinge banda out. Applaudissez ceux qui nous suivent sur FM 98.3. Miracle Plus TV. Veuillez vous asseoir à la présence du Seigneur. Une fois encore, je vous accueille. Papa yambi biso lisusu tulobi amen. Nalobi I love you. Je vous aime. Papa lobi alingi biso to sepeli bongo. Come and love me. Combien parmi bino bolingaka Papa Baraka Mugisha? Nani? Fire 3 fois. Fire. Bwaka kolekawana. Bwaka bandoki bazika. Tombola loboko loba na zamo longi. Loba makasi na zamo longi. Je suis un champion. Talaga ndenge papa lati maboko no zobete za yango te. Oeza bishop nganga nzambe mokonzi azali awa. Bishop évêque général yewala. Bishop représentant légal parlement céleste monde entier. Centre international aba miracle. Maboko aïe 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 aïe. Maboko aneza yango te yaya. Beta penza maboko na milolo e solola. Beta le kabaninga. Ngaye drumer azapi drumer. Aïe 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 aïe. Bato ba beta maboko na milolo. Tankundulila. Nikelekele. Yamba papa na yola. Bishop. Amen. Amen. Avatokota makambebele
Je vais prier pour ceux qui ont des témoignages avant d'entrer dans la profondeur. Qu'est-ce que le Seigneur a accompli dans votre vie? Tenez-vous soit à gauche ou bien à droite. Nous voulons écouter le merveille que Dieu a accompli dans votre vie. Dès que vous témoignez, Dieu va faire un ajout dans votre vie. Merci, prophète. S'il te plaît, tout ça là rapidement. Alléluia. Il a voisin, les âmes kolonangai. Soko lali na botolio. Soko ndimite nga na zui. Menga lelo na yaki vi échanger libela. Na ye kolokota yangai. Ezana mutu na kilti ya lelo akobika. Ezana mutu kilti ya lelo akosimba mbongo. Ezana mutu na kilti ya lelo ba voyage ezofungwa. Soke zaliyo loba mene le kaya voisin pozwa. Alléluia. Tala muninga na loba nzambe asalaga ba miracle nde musala na ye. Ateka gamitu kate musala na ye ba miracle akosala yango na vina yo. James Papa nini zawana tobeti maboko pona lokumu na nkolo. Amen. Amen. Ndeko na biso atelemi aza officier militaire. Amen. Aza na grade ya nini capitaine. Aza capitaine na kati ya la police congolaise ya mboka na biso. Amen. Menenga zawa na musala place asalaka nzambe ya baraka asalaki ngolu nzambe akomai kotombola ye ko baksela ye mafuta ko baksela ye mo ba chweke ko baksela ye mo bimwemwe ko baksela ye onction. Loba amen a bien. Ebi kana kisasa baloba epakola bisiko baninga baboti jalousie. Baboti jalousie na musala place asalaka baninga ya même grade que ye baye ko take bataka ki na partini bataka nga na loboko na kiango papa ye alongoli yango le na ke na musala mutuana donc moye zalaki te na ndako na ye kuna azalaka na de bonhomme mais alongo de bonhomme na dadi tango batake na loboko papa mona bi oh aza mwana nanga ata aza capitaine ata aza général ata aza ministre aza nani mwana nanga mawana kata papa na succès kana ngona biso bana na ye papa bondela ipona loboko tango papa bondela ipse boy e sima ya bola munyoso mutu moko zawana sima ya bamenyoso mutu moko zawana mais mutazo bunisa loboko na yo na beti retour anini ezongela ta fois 10 amen ko beta papa beti retour à l'expérience nzoka moninga na ye wana azapeka ka capitaine tala soki papa bondele ki capitaine non devant prier à papa et lobelo côté qui généraux non devant prier à papa et le belo côté. Le bas mène à bien yaya. Tango papa sali prière na prophétie ko zonga ndeko zongi boy amona baye ko ebisa ke moninga ne capitaine a piqué crise alinga kufa baye bisi asenga pardon na bato sala bango mabe. Ah yoka men na bango. Ne aye ko raisonner ke mutu ya liboso na sali mabe makasi na kende ko kota nganga pona bebisa vina eza moninga na capitaine aye ko lukaye asaini lobi nde ayi kosenga nga pardon ye moko en personne na ba 13h alobi papa Jean-Pierre na ye pa na yo olimbisa ngai na lingi kokufa nga na lobi ndima nzambe ya mogisho po obika pe kosala ka lisusu mabe te na kobondela yo na kombo na Yesu Kristo azali nzambe ya mogisho mais yo kosala lisusu mabe te ndeko yo kango na sango tuna bato bapikami ba crise na minute na ba salle d'urgence ayebisa yo vie soki ozana prêt à liwa ezala ndeni loba amena bien ndeko yebisa yebisi ebongo ndeko na moni moko changement na santé na ye yango mo capitaine alobi na kotika bote funa témoin nzambe baraka po bakisela nga mususu oya zoluka yo mabele komela bango bitumbeza yote komi ya nzambe bwaka faya moko ya mulai Zamba pambola yo. Gode nine zana. Alléluia.
Oya lobaka. Et kokisami et pas papa Ogi. Amen. Papa Ogi, papa sakola ki pona ye alobiko na moni yo voyage fungwami. Amen, amen. Ezalaka mkoloni n'expliquer. Ezalaki dimanche papa. O sakoli pona ye ozoloba ke no na moni voyage fungwami. Et ndeko oy papa Ogi aken ambassade asalisi ba mikanda pe ebimi passeport ebimi visa ebimi. Mais tala kindoki eko telema. Bazui visa wana na passeport mutu moko bapesi mutu moko azui akenango. Nzeleke eyebanite baluka ezomona na te. Ya beleli nsamba mugisha. Alobi papa nanga sakolaki ke voyage fungwami. Oni kamba voyage kindoki etelemi na kati pona zo visa te na passeport nanga. Lelo moto ezopela loba mena bien. Papa bisika zalaki na ndako abandi kobele ya nzamba baraka. Moto epela aye na église. Moto epela azotitika kaka moto. Ayoka boye babengi ye ke mwasi moko bazwaki yango bapesaki mwasi moko kota kendaki nango kuna azokoka te moto elati ye. Babengi mwasi wana aye kozongisa passeport na visa. Ndenge nga babengi papa o babengi ye. Mardi oye azovaje Canada. Wanelonga te yo mutolingo voyage sotelo bangayo yo. Hey, bino nyoso. Oh, sikona kotika lana nani? Ngana lobaga soko lingo voyage évangéliser mutu moko kotika na place na yo. Pe akokana na yo. Ozala sirke apesidim achago offrande po erio kokenda na sentir vidité. Nana kosalango. Sko dimanche eza koya. Nazo tia mafuta voyage. Condition nini? Oya kozwa place. Mais aye bate. Posoka yebiye pa okenda. Alobinga pe na lengi na voyager comme ça. Aye ba. Mais yo solo ba oyo nde voyage nanga. Oyo nde. Nyosa lobaga. Passeport et visa mbando ki ba yibi yango. Po azalaki na ba esprit moko territoire elingaga voyager te. Ayeto sakoli. Makambe sala gate efungwa magate sali nini? Azo kwenda wapi? Angola, Brazzaville, ganga makasi na yoka pays. Nana loboko kufa na Congo. Tala voiselo ba jamais ngai te na kufa na Congo te. Ndenge zabo États-Unis fungwa mipona nga. Soki ngate libota na ngai. Gote papa. Yango alobi na kofanda kimete tikana pepele bande kwa parlement céleste parce que mardi nazo kende bye yo ndenge zo pepa na bango pepa na bango. Oui. Amen. Nzambe baraka osala makambo. Biloko ezobunga nzambe baraka ezolakisa ngo ezozonga na place. Alléluia. Ya baninge bunga ezonga ngatembe ya bana parlement soke bungi fesa nini? Ezonga. Mama ye ko tatola loba mama zo tatola e. Alobi ye aboko la bana na ye na commerce ya mabaya. Teka ka mabaya akiasomi na kikole ba chevron asombi na maluko asombi soki wapi ngwana akiteka oteka wapi na baramoto. Toujours na idéologie ya maya faya loba maya faya. Oteka muke mo maya faya na coin muke mo maya faya na point muke mo mulanga maya faya esilate. Ti dimanche kokokazo mususu amen. Baye ko iba mama mabaya. Atala bo mabaya ezangi mabaya sanini ezangi abandiko samba binzamba baraka makamba bona mona kati. Ekomi ko kombela ngake bayi banga mabaya nzambe. Abibo problème ezate nzamba baraka ozongisa. Lobi na ngoli suba saini. Bayibi isu mabaya. Oteka kotene. Na côté à force navale. Tango bayibi turu habite we komi bitumba. Amen eh. Azuma ya faya abwaki maya faya tout autour abinzamba baraka laksanga. Kaka place afanda ki wana atuni batu balu bayebi te. Bayebi te nana zo yibe mabaya. Mama ye moko telemi. Esalema ki ndenge ni loba na mama. Na soteka mi na kei côté à force navale na kaya basoda. Simanda kwa soda moko na kuti ba chevron nyonso to etelemi evandi na se. Depuis bayibaki.
C'est-à-dire que Mouto Aïba qui mabaya, Azos de la Aïba est 3e fois, 4e fois, a vidé commerce à maman, n'a que ne te kango. Si comme Maya fa et lati maman, Moli Molati à Kotina Kan, Kokota Kotina Kan, et ça interdit de sauter mire à Basoda. Mais yé, alors bien, il y a pour la mabaya, n'a pas na baraka à sauter mire. Mon colonel a tous les mamans, yo comme Rambo, comme commando, aux autres sauter, aux sauter Bamira et papa, n'a sauter mire, n'a luka mabaya, à tout nier. Alors bien nengeni no ebike mabaya za molimo ya baraka latinga nazo mona batiko tak na minito yo mabaya na place batamaki akena na sima mirbo mabaya yango oyo longa te sikoyo suka ya bisanga mon colonel ayekutuna mama modelo moni mabaya no ifo za zwanganga obekota ka marabu be za église moko sambelaka ifo na yeba ayeko ebise na za mwana nani ya papa Baraka Mugisha na parlement na charpentier na première limité. Alléluia. Nemo colonel a ebisabi o yanga prédication ezaka ka mabayo ndenge monani mukolo ezali boko mona na église na bino. Ah tala maboko ba obeto. Elonga te 081 22 55 962 Yami Baleza 089 65 57 057 Yamisa Tueza 099 91 85 052 Ozolanda biso na 98.3 Ozolanda biso na Miracle Plus Oyezo sala succès mikolo yo koleka ba chaîne nyonso ya Congo betela Miracle Plus maboko moete chaîne Miracle Plus oye chaîne Miracle Plus oye Okozwango sokoza na chaîne ya sokoza na télévision numérique soit ozana décodeur ya Bluesat soit ozana décodeur ya Mediasat banani bazolanda ngo na bandako na bango sokozola na Miracle Plus tombola loboko Miracle Plus oye oye benga na bandemo nyonso na bandako ya bato chaîne moko ba bengi tiko ta vraiment soki ekoti ndako na yote mawa tala fazelo ba mawa somba yango ataba tindi puku ya kindoki mpese ya kindoki nini ya kindoki ekokota te yo kaka che majela na Baraka zolo bomona nyosa lobaga soko landa gango pepa soko landa gango bino nyoso olanda ga soko landa ga yondo pepa telema na mona na lingina mona nambre ba obalanda ga chaîne Miracle Plus soko landa ga Miracle Plus telema chaîne Miracle Plus zaba pambolo betela batwana maboko bazaba longi Bluesat Mediasat ozana télévision numérique na boy ba télévision a mikongo nazo benga nango na ndaku na yo na tindi télévision numérique yamba yango na meni ya mulai OK télévision après Miracle Plus eza aba TV oya mwana Baraka oba bengi auti kote ya Dr Brian Semuto ya liboso ya papa ya liboso ya mwana ya mibale ya mwa kolanda bilanda landa te onde chaîne sengeleza na ndako na yo chaîne ezala na ndako na yo malade zuyo tie mai kaka basambeli o meli Miracle Plus ezala ka live 24 sur 24 heures soko zoka mongongo wana batiko take zo salema na batele live na chaîne gode nini zawana papa bana nzamba haleluya papa alobaka nyonso ebunga ekomona na amen ndeko Sylvie azo témoigner munena nzambe Baraka Mugisha makambo asaleli haleluya ndeko oya kota ka chaudière aza mwana parlement céleste azanga ka chaudière te et papa lobaki na kati ya chaudière bokozwa bokoboto la biloko eza na maboko banguna na bino ekoya na maboko na bino amen yepe atika ka chaudière te akota ka mikolo nyonso chaudière mais problème ekomela ki bango na kati ya ndako mwana na bango kombone nani Sarah kombone Sarah abungaki mwana abungaki pendant combien de jours 5 jours asali 5 jours bazo luka mwana azomona na te azaki na âge à 10 ans luka mwana bake na ba la police bake partout mwana azomona na te ya lobi lelo eza mokola mardi papa yambaka pe eza mokola chaudière na kofanda na ndaku te na kokende na chaudière bisika moto ezopela alléluia
ndeko Sylvie aye na kati ya chaudière abandi ko libérer moto bisika Sara zali azonga bisika bakena ye ezala na maboko bandoki ezala ya banganga ezala wapi Sara azonga aera silisi chaudière kuna lobi na kozonga ndako te il faut nakuta na papa amen azeli ere komi ngonga ya koyamba akoti pe na biro bayambiye bachepe maboko likolo na ye bazo bayebise ke ndengo zo kende ndako Sara wana angelu ya nzamba baraka mugisha akeko zoye bisika zali okende kokute na ndako amen amen ndeko azima loba wana na kondimba azozonga ndako alobi eske ko salama eske ko simba na kende kokute na ndako mutu akoma na ndako akende kokuta tala batu batondi o Sara monani Sara monani Sara monani Maman Sara salinini Sarah bungaki depuis vendredi na. Asalini. Amonani. Sara salini. Amonani. Yebisa bato babungisa biloko. Ekomona ne komona nati. Yebisa bango mama. Ekomonana. Oh nyos bungisa kibozana ko nyimake ekomonana. Wana mateya ya mama Sara. Bwaka faya 3 fois. Oye longa te. James, ni neza ya moto kote kuna. Zuila kaka ya moto. O ya moto te kolekisa te. Nazo sentir onction nange komi kotoka. Eza na bato lelo bakozwa kaka. Ava babimao. Bango moko bayoki. Bao balobi amende nazo lobe. James, nini. Papa, maman na biso azo témoigner. Azo témoigner bo alobi azana mwana ne ya mobali akendeki soki wapi bolingo na ye bolingo na bango na mwasi na ye ko sala ke aniki elikofi mwana ya mama ya mobali aniki mwana basi ma likofi mwana basi asai nini azogi mama kuta zobenga aminika ke libanga likofi na libanga siko tango azoki la poulouche ba ye bakangi mwana mobali wa bakene na esika bakenda na bango bakomi kuna jugement et comme il faut moi na mobali lokola bimisi makila mwana batu famille ya mwana mwasi pe balobi il faut ka sala nini akende ndenge toloba na kini akende tina suka leta katalikam ba décider que mwana ya mama il faut kota makala akende makala po azokisi mwana mwasi ya batu abala yete amwasi na yete kaka zuwa kaka bolingo bana miketela kutu ndenge mama zolela alleluia kokende bakomi po bakende na mwana Mama lobi to négocier papa police. Na lukata na mambongo. Police lobi yaka na $100 na yebi ndenge na kosala po ba libérer mwana na yo moko yebi ka mboka na biso loba amena bien. Mama lobi na niveau na ngabo na zaka na $20. Ake na $20 police asilika lobi $20 te bozonga na lieutenant. Azungisi mbongo wana il faut que lobi na ngo kamia makale ya ezo mwana mama ken. Mama lobi te. Makama $20 esimba te ngana ukoka $20 te azuma ya fire loba ma ya fire. Papa, maya faya isa musala na Kishasa papa. Bwaka faya 3 fois. Maya faya. Maman si maya faya. Abi yo $20 baboya kyo na leta. Mais na $20 na maya faya na kombo ya papa Baraka boke no sala musala. Mwana na ngako kene makala te na yebi ka sali mabe na ndimi mabe wala mais makala te. Maman si maya faya likolo ya $20 oh ba cérémonie bandi. Bongange bandi maya fire kendo sala musala maya fire kendo sala musala haleluya lobi na ngoma mama lobi akena maya fire na ba prière salaki nzela fire kokoma ka komi na penise na la police nzoka ne lieutenant la kinzala lobi wana lieutenant zoluka nana ko yela ngata $5 nana ko yela ngata $10 na tongwa alala kinzala papa Nzamba zangi siembongo pandi masengi ngaye bato bazotele mananzela na yo bayo kanzala ka minito na yambiango lieutenant zozela dossier moko ya amona kaka mama ya bi oh mais maman na lobe yaki na $20 est-ce que $20 ngo ezali kokota ka mama kokota boy alingo bimisa $20 be kanga munoko na pesa ka $20 zwa moto zwa mwana na mbangu bokima mama lokota mwana abadi Wanelonga te 081 22 55 962 benganga ka minute oyo nazo zera rendez-vous na yo
089 65 57 057 099 91 85 052 ozo kabiso na 98.3 ozo landa biso na Miracle Plus TV oyeza kozwama na télévision numérique Mediasat na Bluesat TV oyezo sala succès mikoroyo TV oyezo bikisa batu na bandaku na ndenge ya tikotak soko zu yango nanu te luka ekotela yo na ndaku po o vivre bikamwa Miracle Plus oye Miracle Plus oye oye waneza po na Miracle Plus télévision oyezo sala succès mikoroyo est-ce que zana chaîne eleki yango ezana chaîne eleki yango yebisa voisin soko chiango na ndaku na yo une semaine okomona makambo papa zolo Gote papa nalingi témoignage ya moto papa témoignage ya moto moko eza awa eza raketi te papa eza somo mama Chantal ozomona papa azana esengo moko akosakana te amen amen bien aimé ndeko Chantal azo témoigner makambo nzamba papa salilie loba makambo na yoki hotel loba makambo mama oy anyokami na malade akembi na malade me yalandaka ayaka awo alobi nzamba papa ayoka kake aza nzamba tikotak alobi me tikotak ngo eza wapi alleluya alobi lelo nazokende na kondima mususu ndeko akenda na hôpital aza na malade ya nyom il faut passer l'opération bakenda kana itographie aza na nyom moyo bote ezate moyo sala makambo boy ezate amen amen partout akenda kasiko aleli même mukolo moko azi décision alobi lelo nakokende ndenge moko te nazokende na kondima lelo soki papa ko sambela na bato malade nga moto aliboso na kozwa tikotak amen ndeko Chantal aye mokolo mercredi aw papa bandi koteya papa zo sakola azoteya alobi ezaki mercredi e utikoleka alobi batu nyonso baza malade boya liboso bo pousa na aw liboso bo tandama aw batandama ki aw papa libéré fire a libéré mot et comme na tangu na ye ndeko Chantal akweya ki kao et tangu akweyi na se aw mbala moko mise fungwami TV fungwami amen amen abandi ko mona na kata libumu na ye nyoka azobima ezalaki couleur nini ezalaki couleur rouge na mauve amen amen nyoka azobima awa kaka liboso azomona nzamba papa fungole miso nyoka azolongwa nzoka azolongwa nyoka azobima ti era sutuki alobi na koyaki alamuki mais azotémoigner nini azongi na hôpital akoti na itographie awa problème eza kuna bazoloba ke eloko moko eza te nyome eza te okoleka na opération te esalami ndenge nini omelikisi nini ozalaki na nyome eza te na itographie bakonfirme ke eloko eza te welonga te yelanga confirmation yango papa bwaka fa ya 3 fois oh makambo basalaka ezalaka te boya yango soko boy yango sala mokili na yo azalaki na miyom na libu miyom loba miyom oyebi ke modio saza na miyom ifo basala opération menzambe na se ndoto baraka mugisha asali opération 105 yango wana nzambo yo betere maboko po asala ya yo pe na milolo maboko na milolo wanelonga te James amen bano ebozo monoyo babungaki alleluya loba mama kasi bana oyo bozomona oyo talaka bana kitoko boye babungaki 3 jours bazomona na te eyebani te baza wapi bake wapi amen na mukuse papa oyo nenga zawa kombo papa na bunga cheka bu Noel bunga cheka bu nani bu Noel papa sambela na bisote eza miracle salimi na famille na ye nde tindi akoma mwana ya papa baraka mwana parlement céleste alors que ye na mwasi ne bazali ko vivre metango akomi na mikakatano mbongo esili musala ezate mwasi akimie kokima mwasi akimi na bana bakomi ko welela tikelanga bana te bana bakende bana bazonga bana bakende bana pena ajoyo amen muto telengani bana bazoye bate to vande pa botala kama o makambo zo sala
nazala pas papa, nazala pas maman, nazala pas papa. Alors, par comme ko wele la bana. Maman er moko ke na bana er moko ya zongsi bango. Soka moni kuna lekeli ya zongsi. Mais papa na biso ala na papa baraka na TV. Amen. Ala na papa kana TV. Ala na papa kana TV. Et ko sale make jour moko mona boye, moi ça ko ebisa e bana bazapi. Yé pas autant na maman bana bazapi. Donc place bana baza et banité. C'est-à-dire bana badesina ki babi ma côté bazala ki pa ya papa ba kenda ko luka mama bango moko na ndenge na bango. Siko tala na âge bana boy na niveau échangeur. Alléluia. Bazoye bate ba uti wapi ba komi wapi ba kende wapi. Ba telemi mama moko bo mama nani? Mama lokota ibino komune mama nani? Ebiete. Ah, mama moko ba ebiete aya lokoti bano azwe bango kena bango. Yazo benge soki mamuna ni wana. Amen. Akena bana. Papa bandiko lela. Bana nanga batelenga. Bana nanga baza. Mama pe passe. Baye ko publier batindi ba photo ya bana na ba media. Ba luka ndenge na commune ba komona bana ba mona te. Papa ye ko landa parlement. Lo ba parlement miracle. Koya ya wa jour yaki ezalaki je pense mercredi. Akuti mama na biso pasteur Claire Mukisha mutabane kote ya lo ba amen a bien. Mama teya kama teya mukolo wana na ebite soke zaki na batu mercredi bazalaki awa. Mama lo baki boy alobi na zaki na programme kote ya te mais papa atenga loboko alobi ke nzambe na ngazala na yo ezaki bongo te. Mama te tuka ki mercredi awa mama teya mateya moko bandeko na yebisa mama na suka na bi mama merci nzambe akumba ma pour onga na yoki nzoka papa yaki. Problème à papa salaki bana babungi ayoki sa okena parlement soki eloke bungi salaka nini. Batu babungi basalaka nini. Aye pa ya mama na suka, mama na ebite so se rappeler, mama tie loboka sambeli. Alobi bana na yo place bazali ezana mutu moko lokota bango akoya kozongi sela bana na yo. Papa zozonga zole la binzambe bana na ngai babunga te. Bana kitoko wana na age na bana na zana baoka bango wana. Kozonga zonga, alléluia. Akuta boye mwasi abengiye alobi bana bamonani bana basalini bamonani papa bana bangoyo batuna bana bi mamwa memaki biso kendeki na biso soki wapi mamwa lokotaki bango wapi na échanger talaka ba mama mite mama wa amen po soki bakuta na batu mabe benga baso bana baketeka bango vina bango esili mais papa lobi natikali mwana bino ya parlement boye ko lisanga ndenge bakoma ka mutu afaya boye ko lisanga ko zala mwana baraka na bana nanga alobi pe akozona mwasi na ye pe akosala nini akoya na ye aw o elonga te hello Gode papa waka faya 3 fois amen moto ezawa loba moto amen ndeko asambelaka aw ayaka aw azoloba nini na ndako makambo esimbaka te souffrance na souffrance nyonso ezala papa na ye aza papa aza nani Papa Freddy asalaka nini aza adjudant chef amen amen papa Freddy bisika asalaka place nyonso akotaka ata baengage ata bazwi ye wapi babenganaka ye baboyaka ye bisika moko abandaki kosala azalaki wana ezalaki place moko ya bien azozwa mbongo bien mais baninga nyonso bazalaki wana batikali kaka ye babengani ye amen babengani ye ndeko alobi non makambo eleki pasi kaka na pasi papa bisika nyonso bazobengana ye seke eza na eloko moko eza wana ngai na ke parlement céleste na kolia te na komela te na kolala kaka na église na kati ya chaudière na kolala pongi te na bando kosamba na kati ya chaudière amen amen chaudière oye bana chaudière oye bwaka faya ya amen ndeko akoti na kati ya chaudière premier jour prière aliete deuxième jour aliete troisième jour kaka ndenga zosilisa bisika babengana ki papa appel papa babengi azongi na musala kozonga zonga na musala baninga nyonso ya papa bazalaki wana bango nyonso balongoli bango papa wana remplacer place wana akomi mokonzi ya ekipe wana nyonso yango ndeko azoloba na kofanda kimia te
mbongo ekomi koya na ndako kolia échanger makambo nzambe papa sali tika na témoigner monena nzambe o elonga te bana chaudière semaine nzamba sepelisa bino na combat Jésus. James. Amen. Papa mwana na yo oyo pasteur na biso Antoine ye mokasimba micro po ya za révérend. Yes ouais. Simbilai. Alléluia. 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 Visite à papa na masina ilakaki pamba te. Amen. Papa lekaki pamba te. Alléluia. Miso na ye ebikisaka. Amen amen. Amen amen. Papa visite na yo mardi passé ya mbula wana. Makamu se salema ki ebele. Tango lekaki mardi passé mbula wana esalaki tango na yaki awa. Papa James alobi te. Foko tuna kolandela bato wana mingi papa zomona nete bato babikaki. Amen. Ngape na kei na lembi te na lobi non. Ata na yebi bango nyonso te, ata na enregistraki ata mutu moko te. Na kokota na ndako moko na komeka kotuna. Alléluia. Na keika na ndako ya mwana na nga moko ya selili. Na lobi non na mona ko yaki na mama na yo ndeko na yo moko azalaki na AVC. Aza ndenge nini? Alobi papa yebi te. Awa tozo sepela, tozo bina, nzambe papa na yo mugisha, azanga te samedi oyo ezo ya biso tokoya. Mama ndenga azali awa, azala kasoka beteli mbula, tosalela kaye moto, po ase retrouver, amen. Mais na minute oyo, tomemaki ya yando tie na mbeto, tomoni eka na butu ye moko na salon, amemi kiti tilibanda, totu na ye nini nana amemi alobi nga moko, po mbula alobi na betelaki pamba te mugisha yaki alandaki nenga ndenge nazawa nazana makasi. Amen amen. Mosusu pe ya mibale asambela pe awa te mena selile ayaka. Amen. Alobi nga na beteli mbula lelo po mosala nanga chef andimaka nga te. Alléluia. Me mbula lelo ndenge na moni pasi ya mbula nalingi chef wana pe amona pasi na ndako ne pa lotanga. Alléluia. Papa na simambula mama zongi na ndako azonga na musala chef na lobi te zwa bilamba nyonso na bombela kyo yangoyo salaire na ope mati yoko na ko bengana ka na musala pa na ngai te otika libela. Alléluia. Donc visite à papa eza ata simbi yote ka komona e na miso pamba okobika okotika la pamba te changement eza na nzato na yo. Alléluia. Au nom de Jésus. Bana oba yambibi sa masina. Papa, na masina bayaki combien lelo? Na masina baoto ena bango to yaki plus de 30 personnes. Nous avons à peu près 36 37. Mais bamusu bayaki bamiyela ki avant na tongo makasi. Amen amen. Amen. Bana masina bope bana mona. Bao baoti masina esika papa zalaki lobi pepa. Oh bazawa na betela bango maboko makasi. Amen. Oui. wakafanya 3 fois. Amen amen. Tala bato bachaka tembe na musika ke papa za na nzambe te bazondima nzambe na ye. Amen amen. Ndeko bozo mono andima ka papa ta mukete. Ye aza témoin andima ka papa te. Mais jour akutana ki na malade abandi ko bunda na kati ndako. Fièvre etakeye mutu azobaluka. Azobaluka pe mezo kende. Amen amen. Kisa zo melezo simbate amela kiso ezo simbate nzoka bisika fanda ka wana afanda ke pa frère na biso moko ayaka awalata ka papa chaka ye maboko apakola ka ye mafuta alubaka o ezali kolona nga ezali kolona yo apesa ka ye ba maya fire nde frère Jonathan pepa bisiko zali frère Jonathan. Amen amen. Ye afanda ka wana mais tango afanda ka wana moko la fièvre wana ezwaki ye frère Jonathan yebise yo ndimaka papa na ngate nazana litanga ya maya faye tikali kaka muke ao zwa kaka mwa mai o mela okomona ndingo kobika alebi ngana zoluka lobiko na soki tonga soki ndenge ni mwa mai wana ekoselela nganini mwa mai wana ekoselela nganini. Amen amen. Azolo baka mwa mai wana ekoselela nganini ndeko frère Jonathan yebise bwa mela azwi mai mwa litanga wana ameli
mutu komela kaka meli maladi epakati abandi kotoka mutu abanda koyoka malili mutokezo kita maladi elimwe alobi papa baraka mokisha za nzambe ko banda lelo nazo banda kokendaka na parlement céleste ndende ko anyati makolo awa alobi église etikala église na ye pamba ta moni nzamba tikotak na nzela maya faya loba maya faya ebeti etikotak ndenga telemi awa makasi awa ya kosakana te. Alléluia. Amen. 081 22 55 962. Il y a Miss Ballet 089 65 57 057 099 91 85 052 aux Hollandais 98.3 aux Hollandais na Miracle Plus TV aux Ezana Bluesat na télévision numérique oyo télévision ezali ko sala 6 mikolo yo tozana avenue Charpentier numéro 14 31 premier rue limité sima ya hôtel de la Funa pembeni ya hôpital ya ba chinois awa na premier rue limité industriel. Programme na biso ezali mercredi à partir ya 13h30 et culte moko prophétique ezawana ti 19h. Jeudi tozana veye munene esika na sambelaga pona sakoli pona mutu moko na moko vraiment esiko zali kozanga te ekozala matata. Dimanche à partir ya 8h30 tozali awa porte za kofungwama na kombo ya Jésus Christ ya Nazareth. Toza live awa na parlement céleste esika ba miracle esalemaga ata bondima te melelo bondima pona ba témoignage o eza koleka na amen ya makasi. Lelo eza le 20 mai 2018. Amen, amen. Amen. James Ninezawana. Ndeko na biso nzambe ya baraka asali ngolu kala mingi te azo voyager azo kende États-Unis. Tika makambo wana. Yeyo. Papa mona na yo aza mona na yo ya kala za sera parlement ya kala na mingi ba mingi to yebi. Abana na biso wapi? Abanda papa tuni obanda depuis aneni. 2016. 2016. Ah, le parlement depuis bandia. Ah, merci. Avant, depuis dans deux ans, côté kuna. Azo témoigner que yé azana bande kona poto ezakaer moko moi boy na boy moi zoa mais comme temps yé moko pa kende. Ayoka kaka ndenge papa lo baka boko voyager ya zoa kango na zongo papa. Boko voyager nzamba ko fungola ba porte. Mais yé porte funga mina nzela ya DV loterie lo ba mena bien. Hey! Eyindi. Aha. Alors bi mukolomo papa te yaka papa zote à l'attaque onction alors binza ba kofungola ba misu ba porte wa nanzela ba ministre nanzela ba loterie nanzela ba occasion moko kana kite moko nzela pote fungami ayambi akenda beta bombala moko papa alors bi kombo na ye ba benge na téléphone ba bi kombo na ye sali nini ebimi batuni ye assemble à l'église nini abina mona papa baraka na parlement céleste amen ne akendeki alandeli ba démarche tie comme na suka mukolo moko papa bana kote ya papa sakolela ka yeke okovoyager na date ni abe na voyager na septembre ngana bité papa ngana na voyager na janvier nenge papa lobaki ne bongo siko na minute oyo ba démarche na ndenge zo salema il faut mikande bi na date ni na côté interview na juillet à côté interview na yoka lo baka système bana mikili déjà latie ba millionnaire na juillet ko compte interview kala mingi te 7 mois 8 mois kaka ndenge papa ebisaka voyage ne sala nini ezo fongama yango eko kumisa nzambe alobi esuki wana te alalaki pe aloti papa na ndoto papa eko confirmer ke ko banga te ozamo na kala mingi te zo voyager yebisa déjà ba voisin ba yinako bye ba voisin à quartier o bazalaka jaloux contre yo banda déjà ko pesa bango au revoir amen to beteli kolo maboko makasi. James. Papa mona na yo azotatola alobi nzambe na yo abiksi na nini na maladi ya mbasu asalela kaka maya fire. Ser na biso azotatola bi papa ezaki mbasu ngo yakine na ndoto bena ndenge. Ezaki dernièrement la l'autre babwa kelinga mbasu. Na banda okotaka chaudière na zo prier. Et puis depuis la semaine on a mona likole vimbinga na bi lokol likole vimbinga maya fire sili. Mercredi en Oria, na sala tuna somba, na sombi pe mercredi. No bandio zonga la ntela, to zaki na muninga na sala kwa maneva na tika na sima na fungoli na zui bouchon moko, na sopi na likolo na obi esika eloko euti ezonga. Pe lelo na yo constate likolo nanga ezongi normal ekiti.
asepeli potalaka mwasi kitoko boye bamone na mbasu na likolo ekosuka ndenge nini yaya yangwana mafaya to bengani mambasu na Congo ekende vanda kote kuna wapi na yebite wapi bino bochaka bambasu marche silie marche bambasu sili tala pona parlement c'est le succès ambasu na Congo ezate ekenda kuna wapi pays nini wana wapi lukela ngo place akotinda ngo ekenda kuna na Kimbasuka na boyi koloba ba pays ya batu pe kuna batu baza kuna bana na ngai baza kuna papa ekenda kuna na pays oyo bayebi nanu te Kimbasu soke ezokenda yango moke etambole luka Kimbasuka soke ezwi Kimbasuka evandi kuna est-ce que Kimbasuka ezalaga te Kimbasuka existaka te ndo moni bambaso ko banda ko ina soke kutyo na ba ezotambola ezo yenga soke kutyo na kati ya distraction poto to komi ko tina ngo na Kimbasuka ça va eresa ela to tini yango wapi Kimbasuka pona nini lo lezo fungwa mama nasa ko lelo muke yo bonjour. Comment ça va? Oui, ça va bien. Au salaka misala ya kolamba. Nasala, oui, nasala. Hein? Nasala. Na somo nozo kenda ko sala restaurant na mboka oyo. Mindele ba komi kwa na mono zo servir mindele. Olingo sala restaurant. Bon, na sala na zo ki place lobby. Ozwa ki yango lobby. Hey! Beta maboko ya yo pe vima. J'étais là-bas. Je l'ai vu en tenue de cuisiner. En train de servir les plats. Je ne peux pas laisser cela passer. Je vais commencer avec ça. Maman, ngana solo baboy. Nazomona lokola na Congo mutaleki yo kolamba zate. Hein? Merci papa. Azali. Na yebi azate. Yo moko miyebi. Pour nazomona za premier bateau balambaga oza na niveau international. C'est bon. C'est vrai. Hein? C'est vrai. Olambaga biloka ba Congo na ba mindele na ba italien. Na sala ragnos. Cuisine internationale. Maman na pambolio. Je te bénis, madame. Restaurant wanozo banda. Le restaurant que tu vas commencer. Bakobundisa yo bakokoka yote. Te combattra mais okosimba mbongo ya mwindu ya mindele ya Brazza ya Barwande ya Baugande. Toutes sortes de monnaie. Mbonga kouta epai nyos. L'argent viendra de partout. Mais vina yo mobim. Toute ta vie. Nana kolia dim. Qui va consommer la dîme? Papa mtaolia Papa nani? Papa nani? Papa Barak. Gisha. Mukolo masakoli. Mukolo masakoli nda sala ganini? Alia Kadim. Merci to sali alliance. Nga musala nanga nazoti no mo pepe o fulam. Waka fire. Hey. Omona chapeau na lati. Ya ba bishop. Lelo na ema pe. Chapeau banani nganga nzambe mokonzi alingala babengi chapeau oyo eza kolokota na balabala te ya Israël na tangi na leki na ordination bonganga kobulisama oyo eza na bato musu akei wenza sombi na somba te euta epai ya nzambe amen koto boza bie nalingi nazikala ta. Est-ce que... Aïe, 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 aïe. Papa s'appelle Koto. Bon, Koto, Bolobi Nini. Alléluia. Amen. Je suis dans la joie de voir ma fille Claudine. Ngoya, oh, maman Claudine, aïe. Ah, yambela papa mwana na yeko yaya. Ye. Maman oy. Ye wana. Tokota awana se yabash. Ye yo. Ye pende mukola kota. Nazoebisa yo soki na pesi témoignage na yete ekosala biete. La pionnière ya la mbula ezobeta biso siko wana tosimbi mabaya po mbula ekweyela biso te. Ye pe
ye pazo simba asoloba chaque fois nzambe baraka sala mais seri wana ermoka zotambola makoloko ya kilt na mbonga transport ezati Yesu papa koluka nzambe ekozala na détermination na décision nzonga simate nazo sambela nazo sala délivrance na seka yete yoka bango mama oyo bikweya kweya oyo binenge bato baza na église bazanga bolingo ndenge bazala yo yekoluka délivrance bango musala na bango koseka yo seka yo oyo koluka lobiko bango musala koseka yo mais soki omoni bato wana basekaka baninga batikalaka sima ba progressaka te ba avansaka te mama ye moka ya ebisinga lobi papa yo kanisinga nalanaka bango tenga na yaka awa pona grâce na yo soki bakoseka nga baseka nga na ya koluka nzambe na yo oh Jésus yoka témoignage soki na sengi mbongo ezala ya nini ata zangi mbongo kodefa mama oyo alia banyongo mpo na offrande oh Jésus est-ce que nakosi lokuta te papa kolia nyongo ake azwi nyongo akoti nyongo mpo aya na offrande aya opesa offrande mama babandi koatake ye yo ndenge nini opesaka oyeminazala bato baza mitema mabe baza na église babimaka te mais soki kaka opesi bakai koatake yo bandoki babimaka église te mais yo tuni mutu mais yo salaka nini église wana soki amabe ndenge ozoloba kenda tikaka sa église yango yo kangama nango mais obwena tala voisin soki omona siliki ye wana nde nazoloba tala ye na bilongo tala bilongo soki atali na se ye wana mama apesi badi courage mukolo moko nazalaki na kiti ya rouge na kito nano yete nalobi mama lelo zokatisa mai ya rouge amen lelo zokota ozokatisa Jordan amen okozala na témoignage ya munene na tuna ye tokokota na muzindo te post nini olingo lota kaka lelo après 3 jours ozwa yango post nini olingi olota après 3 jours. Est-ce que vous avez ayebisinga post eza pa post oyo soko ozwi balobelaka na RTNC tika ba post oyo bapesi yo kaka oyo pesi témoignage mais post oyo balobelaka na RTNC eza nini nomination à partir de la présidence de la République post na yo batanga na RTNC partir de ministre post eleki na journal officiel nde na sakola ndenge na solo banboy nde sika vanda na permission na ye na koloba poste mais soka ndimite na koloba ngoti soki pama boy papa koloba poste te na loba soit na loba okay na kaniso okomi po soki na sambelo komi ministre eri moko to koloba na live te to koloba nguna miso batute tala voisin loba lelo quelque chose ezozela quelque chose ezozela yo zamba pambolo yo mama que Dieu te bénisse maman to betele maboko to yamba ye bien je vais l'applaudir et l'accueillir tu es de Dieu oya kotelemela yo celui qui va te rester il rencontre mon Dieu otambola makolo olala nzala mpo na nzambe na nga amen mbula epete mpo na nzambe na nga me lelo bajipe ekomi lokola bilamba na lupango na yo kenda liboso amen mata amen mpo nazwa dime amen maboko wana eza yango te soki moninga azwi ye atoza ndoki okologa poste wana te esimba te po ewuta na maboko ya Seigneur ewuta na maboko ya Yesu haleluya nasakoli mpo na moto nyonso aye lelo bishop ata bayiba ya liboso epela me ya tulo oyo bakoyiba ngo te bishop ata basimba ya liboso me ya tulo bakosimba ngo te yoka ata babotola ya liboso ya tulo bakobotola ngo te natie maloba na tapi oyo ndenge ozosele maloba na nga oyo eza na eloko eza koya bakosimba ngo te ezala libala bakosimba te ezala voyage bakosimba te ganganga yoyo
basimba ngote nengozo sele maloba nazomona misala na yo eza kokota na sa sécurité ya nzambe. Amen. Aya na sécurité yango. Amen. Na sécurité yango. Amen. Na moto molimo mosanti. Hallelujah. Nengozo kima makambo ekima. Oh yes. Nengozo kima makambo ekima. Amen. Sele maloba oya. Nazo sécuriser makambo. Nazo sécuriser makambo. Eza la sécurité. Hey, my God is good. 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 Everything is double. Your man is double today. Somebody say yeah. Hallelujah. 1, 2, 3, 4, come on. Sugar chini, chitena, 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 sugar chini. Oh yeah, kile kile, kile kile, kile kile, mama yo kile kile, kile kile, Luka Muninga, kile kile, kile kile, kile kile, Oza Molongi, Oko Simba Mbongo, kile kile, Oko Simba Mbongo, kile kile, wa millionnaire. Kile kile, Kosimba Mbongo, kile kile, kile kile, kile kile, wow. Nilolo pona Yesu. Alléluia. Alléluia. Amen. Namoni déjà l'eau les a kofunga. Déjà le ciel est ouvert. C'est pas je vais commencer par qui? Let us pray for the word. Tonight I want to talk about the power of love. Father, in the name of Jesus, Seigneur, au nom de Jésus, we bless the message entitled The Power of Love. Nous bénissons le message intitulé La puissance de l'amour. Bless everybody. Bénis tout et chacun et chacune. Bless every person that came tonight. Bénis chaque personne qui est là cet après-midi. In Jesus' name. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Shout amen. Amen. The power of love. La puissance de l'amour. Write it down, the power of love. Puissance de l'amour. Ladies and gentlemen, there is nothing powerful than love. Il n'y a rien qui soit très puissant que l'amour. Turn to your neighbor and say nothing wins like love. If you want to win, you must start with love. Il faut travailler na amour. And you must end with love. The reason I am your papa, I love you. And nobody loves you like I do. I call you every day because I love you. I pray for your name every day because I love you. I pray that one day you will die a millionaire. Ladies and gentlemen, we go in the book of Luke of John chapter 3 verse 16. Jean chapitre 3 verset 16. And then we shall go to 1 Corinthians 13 verse 1. Ensuite, nous allons à 1 Corinthiens chapitre 13 verset 1er. My reader, please. Motangi nangai, s'il vous plaît. Totangi na kombo na Yesu. Na mokanda Jean chapitre 3 verset 16 elobi boy. Baba tenza balingaki bato ya mokili mingi penza. Yango wana pesa ki mwana na Yesu moko. Pwete mutu nyonso yo akondimela ye akufa te kasi azwa bomo ya seko. Car
Dieu a... Read on. Continue. Soki nzambe atindaki ye epai ya bato, ezali te po akatela bango etumbu. Akatela bango etumbu. Ezali te ke akatela bango etumbu. Kasi po abikisa bango. Po abikisa bango. Muto ya kondimela mwana. Muto ya kondimela mwana. Azwake etumbu te. Azwake etumbu te. Kasi oya ndimela ka mwana te. Oya ndimela ka mwana te. Azwake etumbu. Azwake etumbu. Pamba te aboyi kondimela mwana se moko ya nzambe. Amen. Stop there. Amen. Ladies and gentlemen, the reason why Jesus came was because of love. He went on the cross. He shed his blood. It was because of love. If the dying of Jesus on the cross was because of love, then his death was in vain. Ladies and gentlemen, Jesus left us a great commandment. He said, love one another. There is no commandment greater than that. He said, if you must succeed, you must love. If you must pray, your prayer must be driven by love. If your prayer is not driven by love, then your prayer cannot be answered. Anything you do under the sun, if you don't love it, it cannot succeed. If you are dealing with people and you don't love people, it is impossible to serve people without loving them. Ladies and gentlemen, we are living in a generation where people don't love anymore. Ladies and gentlemen, what is love? Love is God. Our God is love. Our God is love. When you love, you have God. When you hate, you have Satan. Amen. Je dis que notre Dieu est amour. Si vous marchez avec l'amour, ça signifie que vous avez Dieu avec vous. Dieu est dans ce monde. Il a vu qu'est-ce qu'il allait faire pour sauver les humains. Je dois aller là-bas moi-même. Il a envoyé son fils. Jésus, il avait l'amour de Dieu. Il est descendu sur la terre. On l'a fait geler. Au lieu de se fâcher, il a dit tel que vous me faites. C'est ça votre guérison. Tout le mal qu'on lui a fait, il les change en amour pour les humains. Au Congo, nous avons besoin d'amour. Les gens sont tellement jaloux. Ils ont besoin d'amour. Pourquoi pasteur vous injuriez l'autre? Ça signifie qu'il n'y a pas d'amour. Oh, un tel est magicien. Quand vous considérez l'autre étant magicien, avez-vous vécu la magie ensemble? Où est l'amour? Dans nos familles, il n'y a plus d'amour dans la famille. Vous aidez celui-là, vous aidez celui-là, il te retourne. Vous aidez celui-là, il se retourne. Aujourd'hui, dans nos propres familles, du même sang. Mais nous allons consulter les marabouts afin de bloquer les autres. Votre propre famille, les mêmes sang. Vous êtes tous les mêmes tribus. Vous êtes tous la même tribu. Mais vous vous bloquez entre vous. Pourquoi cela se fait-il? Parce que les gens n'ont pas d'amour. Les gens n'ont pas d'amour. Mais c'est pendant s'il y avait l'amour. Moi et James sommes de Luba. Pourquoi je serais arraché son étoile? Si je l'aimais. Peux-je aller en profondeur? Peuple de Dieu, marchons par amour. Et de l'amour pour ton pasteur. Aime ton église. C'est ça le début de miracle. Moi je vis des choses. J'ai l'église, mais mon enfant est là devant moi, il me critique. Pourquoi? Parce qu'il n'a pas d'amour.
Si vous aimez votre père, celui qui vous a produit au monde, allez-vous les critiquer qu'il fait pipi au lit? Mais courage wapi. Mais où avez-vous le courage de critiquer votre père spirituel? Amour. L'amour. Amour. Où est l'amour? Aujourd'hui au Congo nous prions. Nous ne voyons pas les résultats. Pourquoi? Premier pays est Genageza Congo. Premier pays qui gêne le plus au monde, c'est la RDC. Premier pays est Sambelageza Congo. Le premier pays au monde qui prie beaucoup, c'est la RDC. Mais pourquoi est-ce que l'église de réveil ne fait que reculer? Parce qu'il nous manque l'amour. Les pasteurs nous manquent l'amour. Il est là à côté. Wallo est quelque part là. Marcelo est au coin. Mais il y a 6 ans, nous ne sommes pas rencontrés. Pourquoi? Nous avons un cœur qui n'a pas d'amour. Chacun avec son ministère. Chacun avec sa doctrine. Mais au ciel, on te posera la question sur la doctrine. Nalola bakotuna doctrine. Des pasteurs. Nous, parce que nous n'avons pas l'amour. Vous rabaissez l'église de l'autre. Vous rabaissez le ministère de l'autre. Parce que vous n'avez pas d'amour. Mais si à limiter, Wallo arrive. Walesa se présente. Mbi vient. Maman Langa arrive. Organisons une campagne. Nous tous ensemble. Combien vont se repentir? Aujourd'hui, les gens refusent Jésus. Parce que nous, les représentants de Jésus, n'ont pas d'amour. Dans toutes les églises où vous entrez, il n'y a que des critiques sur la chair. Critiques sur la critique. Bon, comment ça fait des critiques? Qu'est-ce que les critiques apportent dans ces pays? Où est l'amour? Quand je parle d'amour, je me mets dedans. Où est l'amour? Jésus nous envoie. Il dit pour avoir l'impact, marchez par l'amour. Ne vous divisez pas. Je suis le même Jésus. Vous ne pouvez pas me subdiviser. Même si vous avez des églises différentes. Même si les ministères sont différents. Aimez-vous les uns les autres. Afin que le monde sache que vous m'appartenez. Mais pasteur, vous prêchez la haine. La haine contre les autres. Vous leur dites que c'est vous qui êtes la vraie église. C'est l'autre qui est clair. C'est clair que vous avez la haine. Vous ne marchez pas sous l'amour. L'amour ne juge pas. L'amour ne voit pas le mal de l'autre. Je vais poser une question. Si votre femme s'est méconduite, allez vous rencontrer cela sur internet. Parce que vous l'aimez, vous allez cacher son problème. Même si vous trouvez que vous allez lui résister. Pourquoi? Pourquoi vous dites cela contre mon épouse? C'est vrai, elle a gaffé. Elle a gaffé, mais il ne faut pas en parler à tout le monde parce que je l'aime. Mais s'il n'y a pas l'amour dans le mariage, alors là ils vont publier leur situation à la télé. Les pasteurs n'ont pas d'amour. Notre jugement c'est l'internet et la télé. Les choses que vous rencontrez vraies. Mais qu'est-ce que ça contribue en quoi dans l'humanité? C'est de l'amour que vous faites. Tout ce que vous faites sous le soleil, s'il n'y a pas d'amour, vous n'êtes là que pour propager la mauvaise nouvelle. Tout ce qu'un homme sème, il émotionnera. Mon enfant, écoutez. Ce qui détruit il n'y a pas d'amour. Vous les politiciens, aimez-vous. Les gens n'ont pas d'amour. Même sur la nourriture, on va vous détester. Les gens qui n'ont pas d'amour. Vous êtes bien habillés, vous êtes détestés. Ceux qui n'ont pas d'amour. Après 6 mois, ils consomment un salaire. S'il faut sauver le Congo, nous devons avoir l'amour. Aimons-nous les uns les autres. Aimez les voisins.
linga mutu wana vandi pembeni na yo akoki kozala aza juste te aza musantu te mais linga ye ayez de l'amour pour lui nazongi po bozana kondima oto bosepeli na bino te linga ye ayez de l'amour pour lui. Mwana Congo yoka Congolais écoutez. Pona nini ba Congolais toza avancé te. Ba Congolais to yokelanga mitima mabe. Ba Nigeria bazo prospérer po ba Isaac bazalaka bu moko. Les Nigériens prospèrent parce qu'ils sont unis. Okota Congolais azana Angola. Mais ba Congolais nyonso balingana gate. Les Congolais ne s'aiment pas. Ils ne se soutiennent pas. Ils ne se soutiennent pas. Congolais lingaka ndeko na ye Congolais. Mais oyo ya Congo soko si problème yoka bavaze aswa abanaki komira kisa tumba akende soko zo tambula na se akoyina yo moko zo misala mabesa koyeba bana parlement ekokute yo nini soko zo tambula na mu. Combien cela va vous coûter si vous marchez avec amour? Moi je marche par amour. Le docteur Brian est venu entre mes mains. Je l'ai regardé juste, je te rendrai millionnaire. C'était l'amour. Il n'est pas mon frère, je ne le connais pas. Amen. Ayena maboko na ngai alobi papa na lingina zala mutu ya musala na banda ko simbilo bible futa ngai je vais marcher derrière toi pour tenir. Mais amour est boy. Mais l'amour est refusé. Natale lo keza kati na ye. Je refusais la chose. Nalobi yoko kiko sale pa nanga te. Je peux pas travailler chez moi. Okiko simbila nga bible te. Je peux pas porter la Bible. Et lo keza kati na yo. Ce qui est en toi. toi. Et faut na bimi sangwe za l'indépendant. Je dois l'exposer devant le public. Beta maboko solo la bien yaya. Baraka kosala bongo te. Baraka ne fait pas ça. Asala hôpital. Laissez qu'il fasse hôpital. Comme ça yo pesa mbongo. Comme ça lui donnera l'argent. Ya sala mais obanda ko futa ye. Et comme ça tu vas commencer à les payer. Na lobi amour esala ga bongo te. Je dis c'est comme ça pour la vision, asana destinée. Tikanga na soutenir ye. Amen. Mwana nanga yoka amour. Écoutez l'amour. Azako vanda na ndaku nanga. Il habitait chez moi. Na kati ya chambre. Dans une Azako lia bilei nanga. Il mangeait chez moi. Azana sapato moko. Il avait une seule paire de. Out Afrique du Sud biloko na nyonso ba botoli ba uti ko. Et l'Afrique du Sud n'avait plus rien quand il est venu chez moi. Ba nyongo ya banque ba soluka ye. La banque était à sa recherche. Azalaki na nyongo ya $800,000. Il avait une dette de banque sur $800,000. Police ba solukisa ye. La police était à sa recherche. Amour est allié. L'amour l'a régalé. Il a dit mon enfant. Il ne va pas travailler chez moi. Je veux que la chose qui est en toi soit exposée. Nathalie. Je l'ai regardé. Je dis à maman. Nous avons gardé $4,000. On a épargné ça. Je veux que tu prennes cela. Donne-lui comme semence. Il commence la vie. Mon épouse m'obéit dans tout, même selon la volonté de Dieu. Elle m'a payé $4,000. Quand je lui ai donné les $4,000, elle a commencé à pleurer. Elle dit Baraka. On va faire l'hôpital. Mais dans ce hôpital, j'ai combien de pourcents? Tout le monde veut donner avec intérêt. Quand quelqu'un te donne quelque chose, tu as besoin de l'intérêt là-dedans. Je dis mon enfant, écoutez, je n'ai pas besoin d'intérêt. Fais bien ton travail. Mets l'hôpital en ton nom. Ne mettez pas de l'église. Que la chose qui est en toi soit reconnue dans le monde. Amène-moi seulement la dîme si tu le veux. Loba. Comment irons-nous de l'avant si nous ne voulons pas aider les autres? Vous dites oui. Aidez l'autre. Soyez bénis. Amen. Parce que vous ne savez pas qu'est-ce qui va arriver demain. Congolais, on n'a pas d'amour. J'étais dans la ville de Kampala. J'ai trouvé plein d'églises. Il y avait des Congolais. Ils étaient ensemble quelque part, on appelle ça. J'ai demandé pourquoi il y a beaucoup d'églises. Pasteur m'a raconté l'histoire. Il dit c'est moi qui ai commencé. J'ai accueilli mon ami congolais.
asali musala ki missionnaire. Il a fait l'œuvre missionnaire. Après une semaine. Il s'est retourné contre moi. Il a commencé son église derrière l'école. Lui aussi il a reçu l'autre. Lui a aussi arraché des présents. Lui aussi il était allé. C'est lui là aussi. Ainsi de suite. Tel que tu me vois. Mes frères les Congolais ont divisé mon église à 10 reprises. Ils ne sont pas allés loin. Nous sommes tous tout autour. Dès qu'ils commencent la musique, musique ya moninge zobeta ndeko yemba. Tous ils disaient que il marche sans l'amour, il n'y a même pas d'impact. Oyazana 30, oyazana 20, oyazana 10. Bazalo ko bazoteka nini na yebite. Natali bango. Na lobi pasteur. Je dis pasteur. Banda côté ya Mungu. Reste l'amour, comment ça peut être l'amour? Ça c'est le manque d'amour. Soki bo simba ni bozali bo mokote si bokote évangile. Vous n'êtes pas unis. Bokosana na mboka étranger. Vous serez en étranger. Mais boko réussite. Mais vous n'allez pas réussir. Bokosana bolingote. Parce que vous n'avez pas l'amour. Soki boko réussir na mboka étranger. S'il faut réussir en étranger. Bolingana. Aimez-vous. Soki problème est muninga. Si un problème comme le simba na lokola liboke. Tenez-vous comme un bridel. Tenez-vous la main dans la main comme un bridel. Problème yamboka oyeza masumu te papa. Le problème de la RDC c'est pas le péché. Problème yamboka oyeza kozanga amour. Notre problème c'est le manque d'amour. Regardez la personne qui a vos côtés à l'église. Mais faza lingi ete. Nana solisaka ete. Sambela kana église moko molingaka ete. Asala yoni na yebite me na lingaka ete. Mawa. Koto boya minga biete na zongi. Nasakola te. Amour eza wapi? Mwana ngana bandi église oyo. Mon enfant, j'ai commencé cette église. Ozoluka ngama na mabe pozwa nini? Yo kanisi nengo za wana koko yebiso mabe ya Claire. No, sondaka. Claire ndenge na ko yebiso champion. Claire ndenge nini? Angelou. Souka. Ça la sondage, tout n'a papa boni maman Claire. Maman Claire aza. Mais biso na biso tozo bomana. Ko banda na niveau ya famille tozo bomana. S'entretue. Esika ya musala tozo bomana. Kongo totei sanctification. On a prêché la sanctification. On a nini mboke zo bonga. Pourquoi est-ce qu'il n'y a pas d'amélioration au pays? Na tuni o lebana sambela. Pose la question, est-ce que le Libanais. Ils sont dans ces pays, ils nous ont trouvés ici. Ils nous ont trouvés dans le pays. Mais qui a beaucoup de commerces. Oyebi pona nini baza na amour soki le bana bengi muninga na ye oya ye maboko pamba nga akozwa 1000 apesi muninga na ye travail na mbongo nanga ozongisila ka intérêt mais tala batu bazanga amour oyo soka za congolais nga na sungiye po ye paza na amour te opesi mbonga botoli abalukeli yo fara fara oya bana ko sunga bandi nga na ko sunga lisusu te na osunga lisusu te nazwi $4000 na pesi Dr. Brown sans intérêt. Abandi hôpital nzete zalakia. Na lakisi nyonso ndenge basalaka na radio, ndenge basalaka publicité ayebaki. Je lui ai montré les médias. Akoya na lobi sala boy. Hôpital matina mona lobi papa na sombi place na zokenda. Ha, ozimbongo wapa papa na zwimbo. Namona mutu abimi akei. Namona mutu ayeko yebisanga papa nyongo ya $800,000 na silisi kofuta ya. Jésus de Nazareth. $800,000. Non oui. Na $4,000 wana pesi $800,000 osirisi. Namona yako ebisanga papa tala hammer na uti kosomba. J'ai acheté une Jeep. Oui mais docteur, $4,000 nanga comme ça komi ko sala nango batiko tak miracle mambonge belé boy. Ataza awa na kolobango mama na. Je vais le témoigner même s'il est là. Na telemi na triomphal na zoteya mwana nanga ona pesa $4,000 azwi hammer jeep akabeli ngai amen soki nazalaka na bolingo te nalingi nazwa hammer wapi linga kozwa ngo te ata muke te tala fruit ya bolingo yaya fruit ya bolingo. Mais pona la kisa mutu moka amour na vie aboyi pla ya bandoki akoti na poche bimisi lelo nazali bana. Oh Jésus, yaya beta maboko solo la bien.
Pour l'amour, le bishop a Amour eza wapi? Où est l'amour entre nous? Amour eza wapi? Amour. Awa tozana bato bazana mbongo. Ici nous avons des gens qui ont l'argent. Kuna soki mbule bandiko koya maye kotanga etange osomona bango nyonso bazotala. Yoka siko na mitema na bango. Pona problème nanga papa sambeli pona na kospesa mbongo. Mais soki asa na mbongo nyonso bazopesa eza po na ba problème na bango privé. Amen. Po omona mutu aza na mbongo lobi papa pesa nga devi esika wana nga na lingi opuka ata na kosala tandambo soki naza na mbongo te. Okomona ete. Okomona ete. Donc tangelango yoka amour tango yoka. Totangene 1 Corinthiens chapitre 13 verset 1 elobi boy. Atako na yebi koloba minoko nyonso ya bato to ya ba angelo. Atabo yebi koloba minoko nyonso. Yo okoti na kati ya chaudière bandi robre kasaka takarikri olobi na ba chinois, olobi ya ba lebanais, olobi o matisiko okoti ya ba angelo. Opala galanga. Kasi soki na zangi bolingo. Soko zangi bolingo. Nazali lokola mbunda oyo etiaka makelele. Ozali makelele liboso ya nzambe. Kata muke. Nakota te. Mwana nzambe yoka. Peuple Dieu écoutez. Mutu azangi amour. Quelqu'un qui n'a pas d'amour. Soki akoti na kati ya chaudière koluka nzambe pona miracle na ye. Dans la prière pour son miracle. Akomanda roche kerebe kata. Lole fungwami aningana ningani. Bible lobi soki azana amour te. Azo sala makelele oyo ezoyebana te. Makelele ya pamba. Elingi koloba. Cela sous-entend. Na yo ya losambo. Pendant la prière. Zamba kitaka kotala soki amour eza na kati. Dieu descend pour voir si vous avez de l'amour. Soki amour eza na mutema te. Si ya amour. Bible lobi oza kosala makelele ya pamba. La Bible dit vous faites des bruits inutiles. Na lingota la vase tu dai oina ngai po na sala yo ni. Bino ba papa. Vous les papas. Pona nini buzo ina basi. Pourquoi vous ne vous aimez pas les femmes? La femme que vous n'aimez pas, qu'est-ce qu'il a fait? C'était votre femme de la jeunesse. Mais elle a collé les poumons au bois qui moisse. Ba maman eh. Lelo mitima ba mamezo sambela mabe pona yo. Pona nini papozo tambola na sia kozanga amour. Obosani makamba kitoko bozalaki na mama wana. Obosani fufu nyonso alambela yo. Obosani ermoka zola la libanda pona yo. Obosana mukolo lalaka na hospital ozosuba na mbetu mama wana zopangusa. Mais lelo tala ndengo komi kofuta ye. Tala mai na ye ya miso. Yebisanga nzamba ko répondre le sambo na yo ndenge ni soki mama wana zolela. Le Seigneur va te répondre si la maman continue à couler les larmes. Congo yokanga. RDC, écoutez-moi. Congo. Congolais. Nazamo sakoli na mboka. Je suis prophète de la nation. Pasteur boyokanga. Les pasteurs écoutez-moi. Révérend boyokanga. Les révérends écoutez-moi. Disciples boyokanga. Les disciples kolar yokanga. Soki tozali na amour te. Si n'ont pas d'amour, tokomona nzambe te. Nous ne verrons pas. Faya 3 fois. Simba muninga boye oza pembela. Yembele kanzembo ngai na lingio. Na bolingo ya nzambe. Simba oza pembeni obanga papa pwane. Lengi. Loba na lingio. Basi ba yembela obongo. Problème na ye komi yangai. Profitez na mwanzembo ano se retrouver na vie. Yemba na lolenge na loba problème na ye sa. Profitez na mwanzembo ano se retrouver. Oya ko bundisa ya bundisa ngai. Oya ko telemel Simba yebo yebuzo ningisa. Yembele kanzembo wana. Kole kotika loboko te. Elengi. Yo mwasi akasongo. Osimi boy. Luka mbali na yo. Nalova yo. Luka mbali na yo. Hey. Nalova yo. Simba ye. Obanga mama pasa mukolo. Hey. Simba ye bien. Simba ye na lipumu. Hey. Better dance. Oya boy yango sala mokili na ye.
Yebisaye. What is a prophecy? Plus fort, on y va. Nalingio. Nazole kakotala bato bazangi amour. Papa. Wana amour te. Ningisay. Nalingio. Skotala voisin na miso yebisaye. Tala na elongi. Tala na elongi. Mbuzu. Nalingio. Nalova yo. Hey. Papa. Simba za bebe na yo. Simba yetika lolendo. Bolingwe za lolendo te. Nalingio. Tika lolendo. Bolingwe za lolendo te. Simba kuna. Ningisa yata siliki. Simba ye bien. Linga ye. Yebisa ye linga ye. Simba waboy. Na lingio. La kisha ye. Eza na bino kezo dégagé. Nalela yo. Nalela yo. Lelo. Kasongo fina. Yo Simba kuna. Simba boye. Mwamba oye. Matakuna professionnel. Beta le kolomoko. Le kolomoko. Hey. Na la voyo. Hey, hey. Na la voyo. Hey, hey, hey. Na la voyo nzambe mo. Na la Bishop. Ay. Mama. Est-ce que ma couple va savoir,
nilingaka sunga baninga I love you. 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 Zongo ya bisabanguna nayo. I love you.